Ah. Sikoyo ye oyo eleli wana nini? Eloko eleli wana na tuna eza nini? Mama, ngai nabomba bato na ndako na ngai te. Soki mbula eza kobeta na lapa kobomba bato na ndako. Soki eloko wana eleli to oyina eloko mabe soki kaka elandi wana eya kobetela ngai na ndako na famille na ngai. Oh mama, pardon. Kende kaka. Oza mungu ata okosila te papa. Kendeke malei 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 okoma na ndako na bino. Mama longo naye na montelo. Tala, tala, yaka na yaka. Yaka, yaka. Yaka. Elongi. Yaka. Na ndumba. Ezala mbala suka. Soki oleka awa mbula ebeteli awa liboso na nga oya kofia nga na bomba. Kende longo. Longo. Oza motema mabe. O motema mabe bandi lelo banda kala. Sasa moto abanda ngo liboso soki motema mabe baza bato ebele. Kende malamu hein madame Mbula. Soki batindi yo kake na yo ale kake na ya kake na ya kobetela ngai. Oh, tala bato kake na ya ya kobetela. Te ayawa mwana mwasi wana. Oh, mwana mwasi omoni awa. Azoyawa abi mbula ndenge tobeta boye. Ndenge mbula eza kobeta oyo eza kobeta. Eza kopolisa bato, mbula ezopolisa bato. Na polisi na sili, tala nga naza mungu. Abi naza mungu. Est-ce que na sili tala image kuna na sili. Ye aza koya na mai ya mbula na kati, ntango akomi na kati mbula. Oh, yango nayebi yo ngai yeyo eza ya normal te mbula ebeta makasi mwana mwasi mpe lisusu eosinga mpe okota abota mbula te ve mwana bazaki na mbula kaka ndenge wana eza normal te ve simise ebongo soki azalaki na kake ezolanda ye ebetela nga na ndako amigo ebetela ebetaka na bainosa ve simise ve tika biloko ya boye biloko osala soki gala zoka soki makambo osepe nango ezalaka te ve fo oza motema malamu lokola patisa tibala na france ve motema malamu ezalaka bien mbula ah, non nani soka motema mabe ngai non ngai motema malamu oza motema malamu te non soki oswanisa nga mon frère ngai nafandi mbula ezobeta mon cher nani botambo nani bavoyage na mboka mosusu te mbula na mboka mosusu toalela soki mbula ezobeta babemba moto na ndako te Tanso azokima kake kake azokotela ndako ekoti elandi na bino ah. eravage bino boniko kokoma pasteur yo moto osali oh, mais petit moi aye pena mwana mwasi ayosenga mpe akote bia akote pa pala vie via boyi na mbula abengani petit yango moyibi te mbula ezobetela boyi mbula na mbula te nga soki ozopola mbula na ndako nango osengi nabombaka bato te oh. po biso touti boye ah. petit moko boye tala basi batikaka fiere namoni tala mwasi akangami na courant sodi tala mwasi nzoto tala nsima ya mwasi ati bwa mwa bleu boye ati mwa bleu robe mo boye zela robe ndenge nini robe mwa bleu boye ah omoni petit chance chance mina mina akangamela na courant ya porte ba vieux Georges Bokongo wana kasi ye wana yaki ana bomba yawa te ani akangamela awa Eh, oh, ye wana aye kosenga vie abatama na mbula esimise eh. aboyi abengani ye ye wana esimise boya mutu vie obeti faux obeti faux obeti faux biloko oyo bakangela 16 bols ranta kaka biloko oyo comprendre ntango kimotema malamu fo ezalaka ah. peti wana soki akabomelaki ata mosusu ayokangama na courant te oyebi bien na mboka na biso batia bacourant mingi na basa mabele ah. ah, ya mutu ve bomoi bomoi ya mutu ve bomoi ya mutu ve yo mpe basongisi komante wana otya komante epa nzambe donc bakomelanga masumu ebakisama koni limbisa balimbisa balimbisa yo me moto adaye sikoyo pardon wana ezongisa ye elongi no ezaka ndenge moko na baeka ya ngando sikoyo na equateur ajakuta 3 bana sikoyo des yo nduki molimo na ekende pema nasali mabe sikoyo excuse ese mbula ekobandela te ta mosusu azo moto mosusu aya na aide ye mama oloba wana na aide moto mosusu oyo kutu yo osali oyo eza no mabe en plus petit wana akufi biso kutu tokimi mbila nde mbila ntango akomi nde tokimi ya kokima te ya kutu nde azana kutu moto abikisi ngai nayebisa mosakoli sharp michel sharp babondelanga vraimen donc nasali mabe osali mabe osali mabe seke la police tobenga la police bakanga nde yo komi tosali makambo oyo ngam nabomi ye akangami na kuna te akufi mpo na yo akangami na part na ye ndenge akendeki. Mais il faut kobenga kofinga na kofinga mpe te, mais il faut yebaka ezali faux, obeti faux, obetaka faux, tonyongelaka mpe ota corps na yo, oloba nango mpe fe tonyongelaka, oyeba yango, tonyongelaka yo même na quartier. Mabe vraiment. Quel motema oloba nini? Que son âme repose en paix. Vi. Moto akokufa ye na ye. Namona te accord. Obeti faux. Te, nakemona te accord. Oya wapi? Okia zonguna zonguna.